Nazongi lisusu mpo na bino ba cadre ya PPRD ya parti na biso. Naboyi na ngai nabima o mwana impoli leke impoli parce que tozoyoka mpasi na motema mpasi vraiment. SPF Fernand Kamerhe père de famille azo piéger na prison likolo eloko ayebi motu na makolo te afuta bapokase na bino baluke na bafaçon to elobi na ata mete jo baluke babenda ye oyo biso moto bimisa te me cisumpa bazozwa ye te aza fort mpe aza ferme aza fidèle na autorité morale na ye na président na ye joseph kabila kabange me balukele mwa rubrique mwa moke bazwa ye na justice nomo bakangi ye mpe na justice na mamu nini ezalaki monte. Alors bino bacollègue na ye bachef, ni déclaration motu moko nayebi te so bozobanga régime en place to nini. Ngai aza na limete ntango naloba, motu nyonso azokanga nazoloba limete, naza limete nazoloba. Oh, bozobanga régime ya Félix to nini? Bozobanga Tshilombo to nini? Oh, so bobanga Félix bolobi. Oh, eza nini vraiment? Bakangi troisième personnalité à partir ni déclaration moto aloba te. Ala troisième personnalité ya PPRD bazopurge na prison, bokofromela na bino te boloba. Aye bando tia biso monoko etomakaka bino. Oh.